Amen. Merci beaucoup, pasteur. Nous attendons minute, nous attendons le balanzambe, nous devons na esika na ibembe. Bible lobby eza malamu kene sika na matanga koleka na feti. Parce que na bisika ya boyende muta maison akataka muto mona keno vie ezali mais eza tant on vie esukaka. Babi keno muta maison saka na kati na ye na tona moment na ebembe. Donc on a Bible na biso na Matthieu chapitre 4. Pasteur a lu ça en français. Matthieu chapitre 4, verset 12 à 16. Matthieu chapitre 4, oui, pas comme ça. Amen. Matthieu chapitre 4, verset 12 à 16. Total verset 12. Jésus ayant cru que Jean avait été livré, se retira dans la Galilée. Verset 13. Il quitta Nazareth et vint demeurer à Capernaum, situé près de la mer, dans le territoire des Zabulon et de Nephtali. Verset 14. Afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par Ésaïe le prophète. Verset 15. Le peuple des Zabulon et de Nephtali, de la contrée voisine de la mer, du pays au-dedans du Jourdain et de la Galilée des Gentiles. Verset 16. Ce peuple assis dans les ténèbres a vu une grande lumière, et sur ceux qui étaient assis dans la région et l'ombre de la mort, la lumière s'est levée. Amen. Alléluia. Ah, tout un que non, qui me lobby. Quand Yesu Massia a yoki sans que non, Jean-Baptiste bâtit en prison. C'est-à-dire, Yesu Massia a yaki, parce que Jean-Baptiste a pour préparer cela, afin que Yé mon conduit ailleurs. Tant que non, Jean-Baptiste a quand bâti en prison, à comprendre et expliquer non, tant qu'on a yé koki, à ban ministère naïe. Mais Bible lobby, tant avec une néwana, baramwa ke na mboka oyo na Zebulon, abina batu oyo baki na mboka na Nephtali. Et na côté ya Jourdain, baki bato anako vivre na moment ko difficile. Babi sika wana limere zalaki ma ténèbres zalaki makasi. Et puis l'ombre ya mort zalaki pene ya bato wana. C'est-à-dire to abi ténèbres za ba mwinda ote. Ténèbres zali misala ya mabe ya Mungu na Satan. Isika ténèbres zali bato bakufa kebele. Isika ténèbres zali malade zalaki bele. Isika ténèbres zali masumu diable zo reni. Babi tango za bandi ministère première chose na ye akena bamboka wana isika molini zalaki isika nkufe komaki normal. Hein, parce que l'homme a dit l'autre il dit que comme kufa que le kufa no lobby mutakufa après lobby et comment bato va na père na kobanga mais tant on est première mission na ye babi akena bamboka na babi a fait que oyo Esaïe prophétisa qui na Esaïe chapitre 9 et s'accomplit que Yesu a fait que mener vie na batu wana pour vivre na paix na ténèbres ce qui totali ne na baki kuna na ekari ya 12 mois tukufeli à part na ekari parmi 11 mois tukufeli 12 personnes. Ils ont ébélé. Ils ont Afrique, ils ont Congo, ils ont Congo, ils ont la poto. Ils ont la Congo, pas baroté, ils ont fait le foot, parce qu'on facture après, mais au commandant bien. Mais tu vas pas couper. Moutaken a rendez-vous à toi, parce que ça besoin d'un homme pour couper. C'est-à-dire, c'est un mystère.
Et puis parce que bato bazalaki na ntango Yesu Masiya bazalaki ba vina molili. C'est dit molili dia bazo régner kukufa boye eza signe. Parce que baba na so na kutana cimetière moko ba kino oyo diable so ba doit kufa eza message na ba pesa biso. Que quelque chose ne va pas. Mais quelque chose wana réponse za moko eza Yesu Masiya. Babi Yesu akoti abito molili babi premier chose akevanda na mboka wana. Afika baby sa lumière wana alongola molili wana alongola ombre amore longa fait que ye a remplacé finali. Yesu ayaki kopesa vie. Yesu ayaki kopesa kimia, ayaki kolongola molili. Ayaki kolongola règne ya diable. Tu as des royaumes, tu as royaume ya lumière ya Nzambe, royaume ya ténèbres ya Satan. Et si le royaume ya Satan ali molili ezali malade kozala, bato wana kufa. Ndeko toka ntona poto. 12 personnes. Toza mukera, toza ba mission combien de minutes, toza muke. N'est passé à dimension kuna na kato vanda combien de fois mona mindele bakufa. Kaka na comme apanda bando kota kata bino. Combien de mindele ba o mona ke baye korobia ye comme muta kufa combien de fois. Et la cara. Pourquoi c'est tout le monde? Alors, le premier, c'est ça qu'on va dire. Que nous, comme on va tout ça, nous avons next. Les gars, next est ça. Ils allaient comme Yesu Masiya. Ils allaient comme pasteur. Ils allaient comme l'église. Ils allaient comme CCI. Ils allaient comme Yesu Masiya. Babitan où Yesu à côté. Bateau bazaki na ténèbres. Bazu lumière. Bateau bazaki na une ligne en kufa. Et c'est quoi il bango vie zongi na sens. Et c'est quoi zongi vie zongi molile. Misala munguna etiki pla etiki bango. Alléluia. Et comme il a tant on déconne tout le Yesu Masiya. Amen. Peut-être que l'église est dans malamu. Mais comme il a tant on comme la relation personnelle na Yesu Masiya. Il y a une réponse. Au cause à la teti, au cause à yo yanke na ki bablo ko na te. Mais na moment où vous êtes série. Poza kufa. Ki teche kondo la kangote. Bote kondo la kangote. Mongo kondo la kangote. Mutu mongo na nguya na ngo. Comme Yesu Masiya. Il y a un combat liwa na ikulusu. Et tant on combine quatre na yoko banga te. Au moins au cause de komi ko banga banga mama na ko banga semesi komi nani. O ko chako banga, o chako banga te. O cha suscité, o ko longe lokoti. Solution za moko, solution za Yesu Masiya. Et comme il a tango to luka Yesu. Et comme il a tango to mena Yesu na communauté na biso. To ça la conduire la communauté nigérienne te ba kombe ba dusu te bango te na biso 12 personnes basé be. Bana to ya awa to ça ba 20 awa. Mbala boso salama bo. Et ça me dit bandaki malembe. Et ba penser comment va 2-3 personnes et zo yakaka. Parce que ça pas personne mais vous comprendre te. Et comme il a tango to zonga sima. Et comme il a tango to tala to zo kende wapi. To kende wapi tina makambo. Nana za next. Pamba to kina matanga fait rikiso na ndaki bien. Les lois tibiso. Alléluia. Et aussi la té. Mais elle comme yako banga té que non comme maman na kimi nazo attention Afrique et côté côté. Mais comme ya Yesu Masiya. Amen. Na bomo ina yo. Yesu Masiya na ndako na yo. Yesu Masiya na vie na yo personnel. Alléluia. Pour que l'église na ba comme que l'église auquel vous que pour moi na batu pour batu mo que non est-ce que vous faites batu ya ezango yango ya solution té. Mais Yesu Masiya comme relation personnelle na yo. Leo que l'église comme na likene ba so na question na kwema comme l'église o wedenga. Non. Que nous ga Yesu za la mettre la vie na yo. Et tant que Yesu aye alongola ka molili. Tant que Yesu aye alongola ka kufa. Yesu za na bomo itile londe konanga. Azana nguya likolo na maladi, azana nguya likolo na bandoki, akopeso kimia omo kile pesa kate. Akopeso assurance au carte médical ko peso te. Yesu est puissant. Jésus est Dieu. Azana abi que non, azana ndenge moko. Même Yesu la kendeki na moko na tile lo na ndenge moko. Soko zongeliye, soko lukena busolo, soko mitike pa na ye akolongola ko banga oyo. Tozana contrôle likolo ya morte. Mais soko mina Yesu ozana science. Okokufa mokolo nzambe ko na kufa. Maladi mboko iko boma yote. Mitembo abe batu ko boma yote, ba penser à batu. Ce que ça fléau oyo e ko zo yote ozana Yesu Masiya. Yesu bingana yaki na pesa bino vie. Et vie à l'abondance. Alors bien Jean 16:33, dans mon kilo beaucoup de la tribulation, ba moment difficile, mais bo banga tinga na longa moki. Mais Victor comme partage na yo soki ozana ye. Libanda na Yesu kufa. Babi les fouti ya masumu ezan kufa. Mais les kabo ya ofele ya nzambe eza Yesu, eza vie éternelle na Yesu Masiya. Eza ofele ndeko nanga. Mais so ozana Yesu ko bibena pe. Omuni yokoba kana tkana mela masanga. Omeli masanga kuje sila. So kuje sili bo mutuzenga. Mais so kuma na Yesu tana kuja libelo banga ngati libela. Yani ozana correct bo banga ngati. Ozana silence à vie. Butu moya so banga lo malade zana nguya te. Kufa zana nguya te likolo nanga. Okomela masanga ndo ngama kama telinga nyame mela masanga bime. Oloko kuma kuita tu 24. Bo so komika bien kaka. Mutuze mwe normal. Alléluia. Mais tout ça les kabo ya ofeli na Yesu Masiya. Tozonge na Yesu.
oyo eza message oyo bana soki eloko moko eza bien te en esprit moto azalaki bien na ntongo tokenda bateknologie eza makasi eloko akena hôpital oza bien zonga na ndako ayo abu akufi eza nini soki otiango na motu obangi me toza na solution kombo na yesu masiya tozonga epai na yesu masiya yesu aza na bomoi kokende église eza bien mais luka nde relation personne na nzambe na bomoi na yesu ya kobatela yo ya kobundela yo alleluya eza message encouragement kobanga te toza balongi mais ntango oza na yesu so oza na yesu peu importe okosala mais so oza na yesu toza balongi tobanga eloko te yo belobi ata 1000 bakoye na kote na yo 10 000 à droite yo bakosimbo te mais ntango oza na yesu ata otamboli na vale ke bato bazosala na nsima na yo yo kobanga te mpoza na nzambe mais soki oza na ye te kolo susi ekoya okozwa mbongo olia na kimia te okolala pongi eza te mposa obanga ena mosongana eza lobi okima pongi olala pongi ekoevite eloko te kufa soki ye ekoya kaka mais ntango oza na yesu ye nde alonga nyonso aza na contrôle ya monde spirituel aza na contrôle ya monde physique aza na contrôle ya malade aza na contrôle ya bandoki aza na contrôle ya nyonso e akodomine na vi na yo alleluya ndeko na ntango ekoki to na moka tosobalaki makambo kosambela na ngai na okende endakeleka ndambo sekebe ndambo tolobi teke oyo bakufi soki toyebi toza na contrôle makambo wana te moko contrôler situation na yo na nzela ya yesu masiya alleluya yo oza na bomoi oza na temps ya kozala décision mitala pourquoi alleluya papa nayebaki te ntango tokende bapasteur papa yedi kena oyo aza ndeke nayebaki te akende ye matanga fe mo akufi yayebi kanza nano eza na bato bete basali baprojet mpe ya le 31 décembre leta te tokolia boye tokosoma taba mais ayilongo tosomaka mwana te alleluya yo kozala mpe moto aza nexe tosambeli yango te mais tant qu'on a Yesu, attention batia na liste okufa te. Alléluia. Tolingi tozonga. Ela kama kubanga te ko banga sabatu bande ko. Tobiteke bandoki bakota na communauté tobina kwa nati. Mais ça ba signe ya kende. Mais ezala nini solution za mbongo te ko pesa meko no ezala Yesu Masiya. Alléluia. Ya kana lumière, ya kana vie, ya kana kimia. Alléluia. Et tant qu'on a Yesu tongo midi po nganga tout va bien. Nazana kimia, nazana bomoi, nazana silence. Alléluia. Makambo e bangi saka bapakano, e bangi saka bana nzambe te. Na de bangi saka bapakano, e bangi saka biso te. O bazana nzambe bibi keno, tango to yembi Yesu, to si explique ngata so aba père. Eza mulimo na kobanga te mulimo ya confidence ke ngaza mwana nzambe. E mwana nzambe baliaka yeti. Mwana nzambe akufa te. Mwana nzambe okufa mukolo nzambe alingi parce que nombre ya jour na yo eza compté pa na nzambe. Alléluia. Mais soko za libanda nzambe azana nguya te. Nina no ba kuna par nombre âge année ko sala mokili nombre nzamba déterminer yango mais ça biloko ko interférer empêcher ko faire avant ezana biloko soko se contrôler au liaka nini o sala kani ezana makambe ko empêcher que non nzamba ko vivre 70 ans mais na 50 na 35 ko kufipe mais ça la solution Yesu Masiya alléluia ba peut-être gratuitement mais faut ndimaye il faut y tana sama kolona ye amen alléluia le message là vraiment mukuse mama kobanga te que no komina susinga mboke bibité ok na fiki kufeza kutu kuna yako sanga nate mais solution kama mboko za Yesu Masiya eza kama kubanga te ke mama na tonso ngomi mbali bako famille tonso mbali ya mbali za prochain next day eza de Yesu Masiya na biza de Yesu Masiya na ndako alléluia na sisi na awa mais ça message moko pour encourager biso Bible eza la vie Bible eza la miracle Bible eza la nyonso amen tango ya ko pambola vina yo akopesa nyonso na ngoposa alléluia. Je te banga te pour tous en ensemble. Mais tu n'as pas banga d'autres en ensemble. Mais comme c'est comme ça c'est na bomo nayo. To 6 times so out. Na lingo bonde la ensemble. Tant monsieur yo wana ko semble mo klemba. Yeba ke ça danger pour nayo. Tant so semble na comme ça sérieuté. Yeba ke ça wala mo pour nayo. Na lingo bonde la ensemble nkolo sunganga. Soko za bien, yeba ke nzamba kutile ko battre. Soko za musika. Ça veut dire que mo tatu mo msepa to mo pour na suni. Mais yimo ko mi yebi bonde ke nzamba sunganga. Na za posa nayo. So ça passer là ndé. Eza sincérité eza ka Yesu Masiya azala maître na yo maître ndako pia bana na yo alléluia eza carte médicalité eza ba jipité eza ka Yesu et quand on bénit la bomo na yo biki invoque moi soko beleli akoya na yo ba bono soko belela Yesu Masiya akozala sauver tango yango yo belela Yesu tango yango toluka vie toluka protection ku fesa na moto empêcher muti même ko nzamba ni alléluia na lingo bonde la nzambe nzamba sunga yo sura musika nzamba zo samutema na yo nzamba zo musura ndela so ebi Yesu te ko ondimela Yesu to bonde na kombo Yesu koro to kusani to bana yo nzamba na yo nzamba na bombo to na to yo para makapa